Papa balobaki ba expliquer ki biso soki boza na ba problème spiritualité koki ko habiter na kati na binote. C'est-à-dire vrai enseignement oyo ba papa ba te ya ki biso à ce qui concerne la spiritualité oyo bango ba memela ki biso ba la kisi biso ndenge spiritualité et fonctionnaka na kati ya bato. C'est-à-dire ba papa ba la kisi biso luya lupe oyo ba papa ba yaki ko la kisa biso kotike la biso bokonzi ya mokili ba la kisi pe biso ndenge nini il faut totambwisa mokili oyo na banzembo na banini na ba makambo ebele makambo oyo réellement ba papa ba memela ki biso nde yango wana. C'est-à-dire soki kotike la biso ba papa il faut batike la biso spiritualité na loyal ndenge ya kotambwisa mokili. Alors mingi tozali koyoka ba papa batika ki batu misato toyoki yango na banzembo toyoki yango na ba message toyoki yango na ba témoignage ba maman Marie basali témoignage ba maman Christine basali témoignage et jusqu'à maintenant papa Mbenza na papa Simo Kimbangu Kiangani bazali koyebisa biso makambo oyo ba papa batikaki na côté ya spiritualité. Tozali pe na ndenge oyo ba papa batikaki ndenge ya kotambwisa lingomba fonctionnement ya loyal. C'est-à-dire tango tozali kosala ba analyse tozali komona ete ezali kaka kiti ya papa Simo Kimbangu Kiangani te nde ezali kopesa biso passe na lingomba ezali pe parce que kiti ya papa Simo Kimbangu ezali sur le plan spirituel. Papa batika ki bato misatu oyo tozali koloba yango pona ko garder oyo tobengi yango trinité na kati ya lingomba na biso. Mais il y a aussi d'autres côtés, il y a gestion ya lingomba ndenge ba papa batikelaki yango. Yango pe ezali kopesa pasi yango tokomeka kolobela yango awa tout au long ya émission na biso à ce qui concerne makambo oyo ba papa batikelaki biso. C'est-à-dire na makambo oyo ba papa batikelaki biso bonzambe batikelaki pe biso luyalu ya lingomba bokonzi ya kotambwisa mokili. C'est-à-dire tobengi yango administration ya lingomba ndenge nini ya ko gérer lingomba ba bien ya lingomba ba biloko wana nyonso comment gérer ça yango pe zali makambo oyo ba papa batikelaki biso toko développer yango na kati ya émission na biso tout au long ya émission na biso.